Kavutula nzambo tikuyakanila tukamona lusemula nza esumula nkanda nonge wena yetu kivana tila tulombe kwa selito Bika tokubika mboko pasi tovana tata nzambi kya mbote munkumbwa se mwane tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela. Tusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristu yezola kwa Nzambi wa silitu ye untwa dia mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu. Se Mwana Mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Papa Selo moto ateyi biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Biso banso batikelaki biso likambo ya monene na kati na lingomba, tosalela Tata Nzambe, totosa mpo tolonga mokolo wana. Ntango oyo tozali ezali ntango ya Tata Molimo Santu. Bato mingi bazelaka koya ya Tata Molimo Santu, kasi mpo na biso bandimi toyebi ke Tata Molimo Santu ayaki kati na biso. Koya ya Tata Molimo Santu pai mosusu te awa na Congo, na mboka Nkamba. Botami awa, asali misala na ye awa, kokangama na ye mpe awa akei. Biso tomonaki te, mais lokola toyokaki, tondimaki. Yango totiki mabe, tolandi Tata Molimo Santu. Tomoni bapapa na miso, bateyi biso mingi, balakisi biso nzela oyo tokolongela. Akei alobi biso tokei, alobi bake kobongisela biso makambo, botonga Yelusalemi. Likambo yango toza koneglige yango te, lokola tondimaki tozali kotonga Yelusalemi. Likambo monene batikelaki biso nde yango wana. Na 5 mois awa na Nkamba, batata balobaki na biso makambo ebele. Oyo ezali ke tobunga nzela te mpe tobebisa te Bonzambe, tosimba yango makasi. Oyo ezali ntango na biso. Tosimbi bonzambe makasi ntango na biso, bango mpe bakobosana biso te. Loposo moindo tonyokwami mingi, tomoni mpasi mingi. Sikoyo balobi mwana nsuka azalaka mpe na chance mingi, biso bana nsuka, mpo tolandi maloba ya Tata Molimo Santu, tolandi makambo batata batikelaki biso, to neglige te. Soki tobebisi ntango wana nde tobungisi. Balobi lisusu toza makasi na bolingo, mibeko mpe misala. Surtout makambo misato wana tosimbi yango makasi, tosaleli yango makasi, ah, mpasi na biso mpe ekosila. Toteya mokili, les trois Congo tosimbana, totambusa Afrique mpe mokili mobimba. Yango makambo monene mpo na biso yango wana, les trois Congo tosimbana, toteya Afrique mpe mokili mobimba. Soki tobungisi yango, likambo eke na yango epai mosusu. Soki tondimi yango, likambo wana ekovanda libela libela. Elingaki ezala epai mosusu. Bato wana mpe bamonaki mpasi mingi, kasi ntango bamoni mibeko, ah, tokokoka te. Likambo wana elongwe kuna parce que babangaki mibeko. Likambo yango eye awa na Congo epai na biso, toyambi yango. Bakoko bamonaki mpasi yango. Nalobaka ntango nyonso ke Tata Molimo Santu, Papa Kimbangu aye omemeli biso nini? Kambo misato. Kasi alobi tokokangama, tokomona mpasi po bana na biso ntango bakoya na bakoko na biso bamona mpasi te. C'est vrai, bakoko bamonaki mpasi, bazalaki baesclave. Ntango bamoni mpasi, biso batata baboti biso, moni ke mwa changement ebandi kokɔta bokasi oyo bazalaki nango. Lelo oyo biso bana, exemple kaka na kozwa train, nzela ya train kolongwa Matadi ti Kinshasa esalamaki na maboko. Elelo oyo nzela ya train na train, biso tomataka yango, tomoni mpasi te. Banzela ya mituka, mboka mboka, soki tour na bino na mboka wana, bake kuna, bake kosala toujours na maboko. Mais lelo oyo biso facilité ezali, makambo mingi, même bafoto. Ntango akolo Yesu oyo tomonaka bafoto batie, non, foto na Nkolo Yesu te, to elongi na ye te. Bamashine oyo tozomona lelo, na kala ezalaki te. Makambo nyonso ezalaki te. Oyo motuka, oyo nini, babandi kosala bavelo, baza kotambola bacheval, baza kotambola na biloko ya ndenge na ndenge, déplacement na bango. Mais lelo oyo biso biloko nyonso toza na yango. Ntango na biso, chance. Papa Kimbangu na 20 alobi makumbi mazulu simakala, makumbi mamaza simakala, makumbi mantoto simakala. Elakisi ke kumbi lya zulu ezali avion, kumbi lya maza bato, makumbi mantoto biloko nyonso, batrain, bamituka, bavelo, biloko nyonso wana. Ye alobaki yango avant. Bamamikala bayokaki na biso, ezalaki komonana te na ntango wana. Nzela oyo ya prince Matadi Kinshasa, Kinshasa Matadi, ntango Papa Fuma Olongo asalaki accident na 58, prince ezalaki te, nzela ezalaki ya mabele, nzela ya mabele. Prince ebandaki kaka 59. Ntango na biso lelo oyo, oyo tozotambola na prince Kinshasa Matadi, makambo mingi eye komona na ntango na biso. Bafoto ya kala ezalaki direct ndenge tozosala lelo te. Photographe akota na se ya elamba nde akangi bino foto. Makambo ya kala. Foto mpe ya couleur ezalaki te. Sikoyo ntango na biso tozomona bisengo ndenge balobaki toyoka tomona mpasi bana na biso baya kokuta makambo malamu. Indépendance c'est déjà bowumbu esila, tozali libre. Oyo yango alobaki na 21 tomona mpasi bisengo ekoya liboso makambo nyonso. Sikoyo biso tosala kaka reparation oyo bamindele basala, soki ekufi torepare biso moko nano tosali eloko moko te. Eloko tozowelela nde yango wana. Yango papa Mfumba don papa Diangenda abengisaki ba savant ya mokili mobimba. Ba savant oyo bayaki bautaki epai na epai. Nayebi te soki nabosani papa Lukembo aza wana. Moto moyindo azalaki kaka moko moko kaka, savant nyonso bamindele bayaki na centre d'accueil, babengisaki basava bayaki ebele mpe bandimi ya solo oyo aza ndenge mosusu. Yango bozomona ke tozosala effort moto moyindu tokoma tomonana mpe bato valeur wana ya liboso ezonga na mabondeli kaka, mabondeli kaka. Nzambe akotika biso te, makambo nyonso bakanaki kosala ekosalama. Ngo balobi bolingo mibeko mpe misala, kote na misala nde tokolemba te. Bapays mingi bamonaki mpasi, me lelo bakoma bato minene, bavile bato ebele mpe liboso bamonaki mpasi. Biso mpe mpasi ebanda kala, me mingi lelo toyekoli, toyekoli, toyebi mpe mingi. Etikali akomisa biso na esika wana. Banzembo eza kosopana, badirigeant bajeteki bakoreki ba bango nyonso bayembaka fliki faki, banzembo nyonso toyembaka eza na ntina, ezolakisa biso banzela oyo ezali ke biso tokobika. Surtout banzembo ya kalakala ezolakisa makambo ya lelo. Makambo oyo eza na kati ya nzembo ezwama kala, toza komona yango sikoyo. Yango tolobi makasi na mabondeli. Koyemba ezali kobondela mbala mibale. Puissance ezali mpo na bongo. Obongami na yo, yaka kosambela. Bongami na yo, yaka kosala misala. Misala mpe ezala partout. Okoki kolongwa Kin kokoma na Nkamba, bamboka ezali mingi te na nzela nzela, bavide ezali mingi, kasi mpo tozokende vide oyo tomonaka oyo towelaka mabele na biso ekozala lisusu te. Bato bakotonga na ndenge na ndenge, bato bakosala ndenge na ndenge. Biso tozozela bango baza koya, oyo tokosala ekoleka na osi esalama na bato mosusu. O ba terrain eza minene, ba place vide eza te. Changement ekozala mpo na mboka oyo na ndenge Nzambe asala programme na ye. Yelusalemi ya sika ekotonda te na mwanda na ocean, ekopusana ekoma mabele. Lelo okotia tembe me, kasi bato ntango bakoya bakososola, na ntango bato bakozonga na mokili, bawei bakozonga mpe yo si okota chambre, soki ezaki ya papa na yo, koma kolala kuna. E ntango akoya, yo obimi na chambre na yo, yo luka place okende kovanda. Lelo soki toza koloba yango, toyebaki ete basine bilembo oyo toza komona, tozokende, tokokoma esika bapapa balobaki ete bawei bakozonga, oyo batekama bakozonga, motu na motu na place na yo. Yo otongaki na yo te oyo ndako koko atikaki ye, tata moto atikaki yo, okota na ndako na ye kuma mpe na chambre na ye. Mpe ntango ya kozonga, yo soki okomi na bana, luka place mosusu, luka place mosusu okozala. Soki bokozala ndako moko bino nyonso, ah, kasi na ntango wana bato ya mabe nde bakolimwa. Likambo ya Tata Nzambe oyo maloba abimisa, ata ewumeli, ekosala. Aningisi mokili na ye, tozomona ke pasi ekoti na mokili. Eza kozala ngonga esuki kozala na butu, oye soki ekozala na moi, eh, eh, toyebi te. Ntango abebisaki Sodome na Gomore, soki na butu, okokimela wapi? Même ozalaki na mosala na moi, okendaki na bilanga na moi, ayebi ke ntango wana nakosala likambo te. Ntango tozongaka na pokwa, tovandi na bandako, butu Nzambe asali likambo na ye, okokimela wapi? Kinkenge ya mpadila, bapapa bazalaki koinsiste na 5 mois na likambo etali ke tobebisaka yango, toza na punition. Bozwi eza lisusu te, makambo nyonso échange, échange makasi ti. Yango wana tolobi tolona, tobokola. Na ntango wana bolamu eye kokuta biso, mpasi ekozala susu te. Mpo na lelo moke tolobi yango wana, biso bajeune toza makasi na misala, totonga Yelusalemi mpo lobiko emonana kati na biso nyonso na mokili mobimba. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Bika twatonda lusiku musu ye lusia musu, tutambudi kwa Tata Nzambi munkumbu ase mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Bon, tokitana na malembe. Malembe. Ça va, bamosuku totuma libanda.